Merci na bino nyoso mboka na biso kokoya bato boya munde ko pesa solution na moko nde ko kino na mboko ya poto soki moko na mboka ba solution na bango nde to kende ko tala ngene ni ba ko te ko lokola ba ko na sian zete ya mabeo ba moko ba ni check merci.